tu n'y as surtout. Il y a plein quoi à bête un petit à Brazzaville. On m'a dit que Mukindi en tout. Donc, il y a des Mukindi en tout. Tembesili, chaîne Moko Kaka Ekaki Masolo ya ba théâtre ya Banzonzing na YouTube. Edo Kaungu TV. Moko te partout panza sango pe kotikala sima te o. Yebela vision, s'abonner na chaîne yelengi na YouTube. Edo Kaungu TV, oyo suka yelengi emame. Concurra akanga masolo ya bateatre ya Nzonzing elengi ya YouTube Edo Kaungu Télévision. Oza deja ya kosepela osali shwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya Banzonzing Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite Kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okope sanga raison. Partout panza sango pe kotikala sima te o. Yé la vision s'abonner na chaîne yelengi ya YouTube Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emame. Nani akoboya sa concurra akanga masolo ya bateatre ya Nzonzing elengi ya YouTube Edo Kaungu TV. Oza deja ya kosepela osali shwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya Banzonzing Edo Kaungu na YouTube moko te. Edo Kaungu le grand producteur asalasala akanga masolo. Ndako baba njima batite. Bonjour. Darling Gaza. Darling. Oh. Darling Gaza. Oh mes regards. Ah mais regarde Vanda. Dans prison. Ah, quelle prison? Quelle prison? À côté mbeni, à côté mbeni bon appétit de. Ozayo moko zanan. Naza marin. Marin. Pas de t'en appareil tes parents pour faire tout carana marin. Ah, maman. Tu as maman papa kufa, pareil, kufa mari. Na ko sola maman. Ko to ko où tu peux toi? Te nazala na Kinshasa. Kosi sur le monde bimisa ou bimisa. À toi et Kinzenge. Oza Omega. Merci. Maman. Oh Omega. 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 Il a mon aspect mon pena aspect obimi si na mon pena donc. Firmin Ngoma, archevêque de Bandal. Firmin Ngoma. Oh mais regarde. Maman. Papa. Qui vraiment pour le cas pour tout ça. Oui. Oh maman. Papa problème. Maman. La vie de négligeable, tu n'as pas essayé de qui zengi zana na mutu nyosa za nécessaire. Na yeti meke nga ko to pelan di ba kandi na zabe kana porte ya lupa. Omoni ba karité na bimisa binwa. Azaka elegante nzela misusu. Mandefa pe mesuna kufi. Ayo ka ke fati boso. Ko senti. Mandefa pe mbezu ba karité nyoso tuna ngaya zana. Papa, kuye pona mwana na ngayo. Mwana na ngayo ndimko mona yebi mwana moko. Ndongo moni ye wana bimakate. Wana kosiko bimane ya bimanya ngana tambolaka. Te mama na ye na na vite sasa bana nga. Na ye pona yete. Na ye pona dara. Mwana ngai. Oyende pona yete. Mwana ngai na kama ko papa. Yo kani ngo podi boye mi ngari na yo kitoko boye mobali malamu boye pe. Oya pona buibui. Buibu. Moni mende supio.
kakuwelisa kuza yala kolino wolisiya ba naselende nde bible loba mokonde ko ba bakota ba violer na c'est une violence nanga nazomela te nakutana na Darling nasola na ye plusieurs fois nde naza boye na posa na bala Darling na posa na longola ye na situation difficile oyo aza nango mais Darling nazo compliqué ngai naza prêt même ba difficulté aza nango même azosanga soki mobali naza so na prison makabebele oui mobali na ye aye na prison papa dira na Daringi alifanya nini? Alina probleme na mobali na yengi. Ndi wana alina prison wana bakangi. Asala ni mobali. Mwizi. Mwizi, aza mwibi. Aibe mbonga compagnie to bomba to kwani. Muyiba mbonga bata compagnie. Aibi to abando ko kise akimi to yo vanda. Ayo vanda ngamene vidir monga mene. So bakanga ye pona ngati. Ngamna revezadi. Ngambana reveta vula bana beza ayo bata mapa bokilo. Compagnie. Ya kimia. Ya kimia ki atinde ba yo to aye. Donc mona yebo ari monika. Kulanda yete. Yo kalingai. Po moto yo kulukande yari ngai. Ndenge ari mobali na yeye na prison donc ndenge wana yango komona mona ari na souci mobali na ye donc ari femme mari. Maman bo sauver fille à moi na bino. Chance oyo nga azopesa ye ako perdre moté parce que ndenge mobali bakangi na prison wana awumalo na lobi te parce que ayibi mbongo ya entreprise et na yoki balobi ayibi koyiba te biso eyaki sorti donc bayibi yene na mutu bo yayi ba vérité non c'est mbongo entreprise yaki na maboko na ye c'est ça non ndenge wana yango wana bakangi akodi yango bakoti bakangi si awumalo na lobi te donc ndenge azana akosata voilà akosata ba 10 ans 20 ans parce qu'on a temps wana nyonso tout moi na bino afandi ka Nelson Mandela ka nga na ye pour faire réfléchir oui c'est kaka papa moko ya koloko soit tonton moko koloko comme on a Alain na kolongoli na situation nyonso wana naza prêt na nyonso tout soki andimi ngai na après na longoli awa nazoli ye ndako akobima leo na lobi te c'est Nelson Mandela azosamba na motu te Daring ndika wini azosamba na entreprise na voilà donc yari likambo moko penga soki dalinga alandi mwana mobali wana apema nkoko Nelson Mandela Daring tsoko mi wini ko abara ye maiyaze ke akina na kumwete akisa baba loko wana baba nkoko wana ti sida na yango ke eri problème te ndingo lubina ngai na biko tika mono na ngai asufidi te ndenge wana te mama ana bafumbwa oza bafumbwa mu awa omerega mama eza lisumu te omoni mutu créative de Dieu omoni il faut sepela nini asepeli na bia eza bafumbwa na mama boni andisa biso bapoile bafumbwa te maman ils ont $200 on a dérangement son Maman na ngai mama na ngai non vous sont bataille ça na oleka to sola America nga pina nzamina nga se batena pina baliti ene pina bana ya mtoko de pe America mtupe kwa yo pete se bate pa tu ka pe moti ko yene pe na pe etimba ya ko alugela yo au revoir tata ezo bumna pani tai na ye azam kusiti azam laiti azam kiti azam neneti azam berol azam nzela minu azam erega azam solo siko do bumna pani solo mo abimisi non na yo kamuti oyeba nazo to kwa parana to vandi pour vraiment distance kokanga na kuizaka kitoko te respectate tobala na bikosi oni oyo explique nga bwe naoka soni surtout nde papa aza na ndako bien te soki aza na ye te tosala nyonso olingi mwa baje neti mokolo wana osi lokolo matilinga na miso ya papa uza mobali na nga sikona sa neti ndeni
ngayoka bongo soni nakokala nga te yamoni na boya sato ya ovandela sokulishe biso mbesaka nga nakeli mete nakeli na réunion idps biso bacombatant nga naboti mpe nasala combatant nga aza combatant seri wana mobutu azalaki biso nde tobundisi mobutu na mboko oyo bagazi betela biso boye kimi gazi so ezali combatant me tolingi sikoyo mboka ezwa kimia idps viva idps viva sikoyo biso mpe tozali bato oyo tolingi bato nyonso bana ye papa kasavubu azalaka président mboka oyo mobutu aye kabila lepere aye joseph kabila kabange aye sikoyo toza na faci tolingi tosoutenir motu nyonso faci mpe lobi akosala nini akoleka président mosusu akoya wana tozosoutenir bango nyonso oyo balekana oyo bazoya parce que tozali bana tata moko ndenge mobutu alobaka yango wana ke sikoyo radio na idps na limite donc ye na koyela information okilo ata 2 millions wana kozoma 2 millions okona futa transport imite na limite papa kakunoni ngana songo tikotika quelque chose sata mo boye mama ngana sana mboka sio bundela nde mboka bundela mboka ita nesengo kuna na réunion kuna mboka bapesa kabiso wana mboka ba réunion iloka mimwa mike ndi yango na mbongo ilo kisalite bokilo ata milikasi papa tuna mbongo te tolukala kosenga yo papa yo mpe soki mosenga 1000 francs nda afandi waze na mbongo te kisine kutesilaki moto soki akuti mboka ayaka na saki ya fufu ubia ye na makala ubia ye na mwambisi ya kokauka oyo libota oyo yaye kokuta na kisasa asunga bango ata moto akuti poto omona ye na mwaki mbongo na ye mokie mpona nini asunga famille ya kutila kisasa mpe ye bokila ye kovanda yango ata kosunga ta mokolo papa okokenda eza problème te papa nanga kena te nalobili ye problème eza te papa se bana nsima soki abukani susu soki aye awa ayeluka susu aluka mwa eloko ezaka ndenge wana te oyi mpa bato boye oye na eloko te apart konki oyo yeni bato awa papa ngafuna mongwa olongwa kwani franchement omoni eza moni awa eza lokola nga na nsenga nde touche po neti bona mbongo te papa osenga deni eza batouche bebe ezalaki na yoka terre na oto nalinga kutobisa eloko wana mboko nalinga te nde eza boye nzambe osunga biso nde naomekobenga ta nadine bisambo na pari atinde sota quelque chose olongaki obengana nazalaki na crédit te mobali na ngai telefone oza na mwana crédit eza te ekomi déjà na problème nakozala kosa kosimba yo naza na foi ke nzambe osala biso grâce moi je t'aime je sais que nzambe otika biso te nzambe atika baoyo bapesaki eleki te kozala ere moko kozwa ntango kosolola na papa babiloko mosusu azosala nga na oka bien te toza na ndako mpa na biso nga alobaki toza capable ya kovanda mpa na biso awa eza lokola naza mario arrête de parler oza mario te obimisa mbongo na yo obalanga opesa mbongo notikala na eloko na bango te te pas mario eza boobstacle tooleka ya vie bebe nga na nelikaka nzambe onga abelelaka otika ota otikanga te il va nous faire grâce à visiter biso abondamment amen je suis sûre et je crois à ça zaka nelike faire de foi nante ya bamome toolekisa esila eloko ngai nakokanga ye mwana mobali ya kitoko ndenge wana akomona te aye mobali moko ya mpambapamba te mobali oyo ya bambongo ebele mpe abongi na yo okokakola mwana mobali wana na nini ozavie mbongo nayebakoloba te mbongo mama Ezali sheri te, mbongo eza na mama. suka te mama tala mpe bolamu oyo ogi asalelaka yo omoi soli oyo mobali na ngai aza na lelo na prison azosouffrir na prison azangi me mbongo nafuteli ata nasombele chambre na prison mama mobali na ngai azolala na bacondition moko oyo
donc nayebi te eza mpona mwana mobali wana mama oyo ngo kumisela nga mbongo c'est quoi mama tokuta mbongo bisika towuta tozaka na mbongo te tokokuta mbongo na sa moi o nebe mokoto kokende tokotika mbongo mama yo zoteka ngai mwana na mpona mbongo mpona un simple $200 mama mama zonga yo pardon mama nanga pardon zonga na mama boni boye boni sia oh mobali okumisa mobali na prison kosala 10 ans wana na prison wana okoma koko mama ki abalanga zonga makangu te azonga yaka tovanda te mama na commune wana bokenda bosiko be na kata ya kutimi wana pe sina yango te na commune wana bokenda te era ko basala kate communauté de bien wana bosala yango pete nini ekola kisekele seke alali webu na ngai na prison kuna kufi famille yeba kujwa yo na famille ngai ezoteka ngai boniko napesi fifi makuta raison esaye mama omoni ndenge eza wana kaka nde obandi koaccepte bakado ya mwana mobali wana nde opesi baassurance ke na okabela mwana nga comme kado mama bomata bokita omoni ngai oyo ndeka naza fidèle na mobali na nga na otika je mopesa mwa mobali na chance j'aime mon mari yaka kaka na makambo yetu bafrançais wana ebimaka kaka katango ya makambo ye nde zeme momari nyango olingaka wana momani ya nini seke yo banda kotrompe papa na ngai te ofingi ngai ndumba nini wana te mama yali likambo oyo tokomona na vision ya mosika te ndenge oyo ali boye mwana mobali wana ali moyipi tanga mosusu mbongo wana pe akosa yo te bamotola ya moto babotola ye mbongo ya mosusu abomba yango na banke asalaka makambo ya ndenge na papa mama mibali bali na makambo nayebeli mobali na nga atikala jamais kozala moyibi mama ngari nifongola miso mwana mwasi alaka boye te mwana mwasi alaka boye te mwana mwasi kitoko bapesi yo nzoto bapesi yo makambo nyonso kitoko boni boye ngi aleisa eloko nini ngi aleisa eloko nini ngi esiko leisa mwana na ngai eloko ngai mwana na ngai ya kosanza ya ko tata mwasi mwana na ngai ya kosanza eloko na sima ya liwa papa babotoloko presque biloko oza mwasi ya malamu te na ndako ya libala yango olinga naza na trompe mobali na nga ngai naki totikala okabwana te mama nakosoutenir mobali na nga jusqu'à la fin. Et je sais, je suis convaincue qu'un jour, justice et qu'on déclare innocence ya mobali nanga. Maman, jour yango, je pense que maman kaka yo ndo va na kito okwe na soni. Yo ba katete mipi basaka makambo mo bana ndeko sala wana. Kilaka batu pepe pa papa. Webi yango te. Yo sala yango te maman. Si ngai na sala ka ona tapo da na bata. Ya mobali na yaka ndenge wana te bando olia yango tika na combien? Oh, elle va dire qu'elles sont beaux kaka. Azo ko sopelo ko bede. Maman na bota ka yo pe pamba te. Na bota ka yo pona bénéficier. Boni. Oh, zo kana libala. Eza bénéfice te. Ma puta cher. Dia peso 5 super. Il pona yo moko. Wana demi super. Ya pesa ka super te ba super ba. Maman. Pesa ka demi super. Pe super wana na jo yango ngai moko te. Nazaka napanda babukilo na ngayo. Yo. Napanda babukilo na ngayo. Uyebenga. Papa ibutu bukilo na ngayo nikshi. Na ino ngakuna. Tala kiba. Ulali singa ite butu mubimba. Ulali singa ite butu mubimba. Makelele choko ndeba mfuko bazana na. Bukilo. J'espère c'est là quoi? Quoi? On n'a pas aller ni teo izali ndako na ngayo. Papa. Butu ulali singa ite. Papa. Buso na mwana kwa niente. Ulali singa ite butu. Papa ezani nyango. Mama nyonso. Ondire ba mpuko munoko songe o baleka makolo baza kununguna na ndako. Isa normal. Mama nyonso lo bana est-ce que pena ko sala. Oya sala. Olu ke dulungwa. Azana problème ni awa. Premier awa ndenge ni boko sukuma kena ikutseli nga butu tuko tire basani undire ba mpuko munoko songe. Papa. Tiens ba ndeko ya lini te. O za ndako na kaye. Apesa comme bon on a libanga hivi papa. C'est ta maison. Attention mais. Ça c'est ta maison. Papa. Il t'a ndako na kaye. Papa.
ayoki Boni boy. Vous faut d'abord hôtel de la vous sur l'hôtel quoi. Nanga. Papa, ayoki yo. Mutaboyi nana muna mutaboyite. Papa. Usaba na defo nenge ka ntoto kaka ntoto. Ukubela usala crise ouais. Hein? Nous que de chien. Papa. Arrête papa. Arrête. On comme la pose ça m'appelle puis malade au téléphone na papa là. Bon c'est pas toi puis malade pour nous. C'est bon parce que toi puis malade pour nous OK. Bonne année. Oui mais qu'elles ont bien là papa pour Flamingo ezalité. Merci papa. Oyo sala. Nga Arlie na oyo na au téléphone voilà papa c'est la bonne. Tala maladie fioy. Uzubela lokolo ko. Papa ni Lukiato uza kubenda te. Papa nini? Hein? Mutu suka nani na butu faut kutika mutu ala. Ati ngala za kubima na ngalo ngati kusema na njoo. Oh, boni boy, ko bokele kusema kusema ye. Papa non, trop c'est trop. Trop c'est trop papa na ose pela na comportement noté. Papa na ose pela na comportement noté manière on s'afficher avec rien on se pela noté. Ah mon bal na après tout abalanga. Moi mon bal sunga makasi na vie na yo papa. Abala yo mais. Loketulumbu ate. Uzoba wana. Oliambo na ye akabela yo a valoriser yo so zabo e butu oyo za pour mbongo na épée. Zenga loketu kabula kani. Aloketulumbwa hein zenga loketu kabula kani. Papa, on muté mama bé. On traité le roi à moi na oté. On muté mama bé. Gala go tete. Muté mama bé ça va nyangai. Gala za tete. Ça va nyangai. Lukola benda la ngome na luketo za kubenda te. La lukola benda la ngome wa tele misayeme na luketo boy eza kusala ya ngome ko. Luketo lumbwa. OK ouais. Zenga luketo kabula kani. So OK que tu vas la pouvoir de place tu vas la sumba. Awa busoma na lingi yangu te. Luketo lumbwa. Papa. Et tant que moi, nous m'appelons limite tout le monde comme exagérer dans la cour. Comment exagérer pensa? Il y a mon imoité, à l'occasion de Kamate Mabilama, il y a Céline direct. Yo pèse le combo. Mon kilo zambanga ntaba ya solo na simi. Zengaluke to kabula kani. Mais mon ndenge mo yo lo ba musicien ba loba, ba musicien ba yeba, yo bino ingra. Yo. Merci. Merci papa te, trop c'est trop. Na bon papa na yo kate. Yo comme que l'accent pour ça. Oh papa na lembi. Ya le ketu mbwa. Na lembi. Ya zengaluke to kabula kani. Na nzimi papa. Eta la tata kubenda le kolle. Eta. Kubenda le kolle. Mais tant on a voulu la buta wa. Chuku le ketu za kusala. Na butindi kayupe. Na pizza yo na tindi kiyo kuno koya kuna. Zengaluke to kabula kani. Eza betape to papa toyebi nini toyebi toza na posa nini eza pour un temps eza juste toyebi nini place nini biso toluka loni toza na otaka nini papa nayebi te tovalorisama nabotami nda nayebi yo teke yo nde tovalorisama eza nga mo moso na ovalorise otina kokufa luketulumbwa so na beni kaka mokia awa luketulumbwa nayebi te luketulumbwa yango eza ndenge luketulumbwa abengaka nga soki papa oyo anga maviokele ayoki yango ekozala bien vraiment ale ngana moni nanga awa ndona posana ngaza posokufa mama akomosala ngai oza posanga sikoyo nakoma na pasi okomoluka te ngandi nakoma na pasi na esika na yo mwasi na nga ozomona oyo nyonso ezoleka ya mabe nazoloba te ozomona nazoloba te nga mpe na pasi oyo ozala osi papa naolinga te ozwa pasi nga naolinga te ozwa pasi. Oui, entrez. Kota. Vous êtes étonné? Merci Alain. Et là, on est dans le mina vinanga. Et là, on est au yoso luka au sala na vinanga. Je ne sais pas. Comment est-ce qu'un homme marié a craqué une femme mariée
na modèle oyo sala. Souci ozaki nango pas bien sous sali, n'est-ce pas? Je m'adresse à vous, Monsieur Alain. Non s'adresser na yo. Donc, elongo maka mbongo ko? Gia bungisi mbongo, ale okangisi etilo mo bananga, aza na prison. Obengani nga na ndaku. Okanisa lola ne kunde. Nazongi pa ba parents nanga. Mais olobi ke non tiko kati. Olandinga soutien pa na biso. Na sali yo nini? Na sala na société na binote. Ne cause jamais esclave na yo, Alain. Regarde-moi très bien. Et d'ailleurs, moi si nazana wapi, maman te la paix. Azana wapi, pour na yaki bonasa déterminé, na yaki pour aïe ba makam nyonso. Allez, toi tu crois vraiment qu'il y a darling un jour nous allons longo libulamba na très bon lumbu. Allez yo télémia nous otanga. Tu te trompes monsieur. Tu te trompes vraiment. Au bout ça ni peut-être adresse. Nana te kwa vie mbongo note. Te kwa vie moto note ala nana ko bala tondi ça ba sentiment na ngai. Tu te trompes monsieur. Ngana di cher ya ba so ba vie raté. Mon ben n'a pas mon gamba na société ya bino na linga ebongo. Et puis na olinge ka na identité na yaki mon gamba. Ayo ka na fote o na ni boma oyo bengili boma courant de jupon. Allez, tu te prends hein et tu te crois vraiment. Monsieur Alain, quoi c'était comme ça goût à moi sinon ça. Pas na ngos adresse na ngate. Osa numéro à chaussure na ngate monsieur. Bossa nanga. Totika société na bino, mobile nanga za na prison nenga za wana. Et ce que zo continuer, Alain, oui, allô? Motema za motema na loba na yo. Mais c'est Alain na loba. Na loba na yo. Na loba na yo. Na loba no. Je suis menacé na moi si yaki. M'en fous. Elle est chez moi. M'en fous, atika vina ngai. OK. Mon petit atika vina ngai. Na salie nini? Allez. Na défier nini? Nga la sala na bino. Bossa la système. M'en fous. Basa ba ko sala. Bossa le système. Na ko zo bilo na so bozo na tikala ndi na tikala boye. Bossa la système. Olingi suni. Bolu rami bala bingambe wana. Na za bossa ngani. Ba ko sanga ni. Bossa la ye na prison na système. On verra. Bas Bati ata vewe. Ndema nyoko la bana. OK, c'est bon, merci. Ginde kazana. Aze bubete. Azape mobali. So kanti ba oyo ko tinda kuna so ça n'importe quoi ba okuta pe na mbali na ngai mais to okuta na yo susu Alain Si so ningezo sala yo o moni ke na niveau yo sala ba so lingaka ba sedaka mais pas mutu moko obeti poto yo comme so no vertige darling so ko continuer na nga monio na pesi yo tamki hein ou l'homme comme na tongo, je suis à côté de toi. Merci. Oui, attention que pas nganga na yo. OK na combat darling, OK na photo na nga. Nganga no boya. Oui, parce que moi sur yo azé bébé et simbate. Pour ma cantion ça na mukansi un jour na la mukana na volonté na yo moko. Ndo kanisi. O sali nyoso ko sala. Papa là je suis. O sali nyoso ko sala. O munga yuma na CDT. Et lekela ndo ça les lekela yo. Mais je te promets que Alain OK, d'accord, sors de chez moi. Na obima na volonté na nga na kota ki na volonté na Alain. Na kobima na volonté na nga. So na bina nganza makana za moi sino na zela. Sors de chez moi. So ki na bina obimate. On verra. Oui, je vois, va où vendre. Na bini po na volonté na nga ndumba mobali. Je suis chez moi, je prends la bière. Mais toi, ton homme. C'est ça la vie. Je bois, je mange, je dors. Je suis libre, dans la liberté. En tout cas, on a apprécié qui est gentillesse. Ça qui est vraiment très gentil. Merci. Et puis,
C'est dans des rares des cas, mon amour à moi si. Sololi naye, et puis poliment, gentiment, à Pessio, numéro naye à téléphone. Né na kanisa lilo naye otala yo. Na mona yo. O vanda ka yo moko? Non, on a na papa. Ah, on vanda na papa na bino. Ah, OK. Oui, maman. Ça va? Et bon, tu ne sais, maman, tu ne sais pas. On kerese na ngate. Non, lui dit ça, là, c'est ça bien. Naza ngate. Mwana na ngai na kwa kupande ndengi na yete. Mwana wana ali lokora mutu balirisa yero. Gie atwa mwana ngai alisa yero. So mwana mubali huyo musala na yetu kwetaka biloko ya pamba pamba ucha bukiro vediri moto wana ali mabe. Mwana mubali wana asambira biloko mabe pa ya mwana na ngai. Dari na mama kulibisa yini kama na bengi na muninga na yulu baka kutangura nani kodini mumalisa mwasa bosi kodini mumalisa reze na pari kuna alibi mama sokyo yebi daringi nenge adinga kamubani na yewa nangi mama tika na yopo ako yokate eya yebi singa tabi wane alinde patro ya bangi ngena bi wana patro mi ali naongea ite aina ya mapeka ipora tete bwende nini Ouais, qui n'a mis que ça, nous a pas tant. ah tere keringai ah tere papa bari sempre pesa mbote papa bari sempre moto akabu Ngana be yo mbade ari bia no ayibaki yo bongo ayibi yo bongo na compagnie siko yo adinga yo pomisa mobali na bukate danga yete bukate danga bukate danga yete akapenda kwa mobali na ngai mobali na ngai alinga ngai mwana moke to amisho to yina kisasa wa kufi atikeli ngai lopango ya lopango wa mobali na ngai okokota ne okota wata te okokota na wese limana no chonga chonga na no boy mokolo ndako aboyo kota na ndako na ye chonga boy tika ko telema wana to kokota te to ko telema drapeau bayembera yo de bu congolais telema ndwa mobali ye ele ko nyo kunika mobali ye mobali kitoko boy. Je pense que na lobano déjà mbala libélé. Et je pense que ce qui m'a tombé na yo, ils ont continué koya awa. Bon nga. Je suis désolée. Comment est-ce que mutu na via koza mbamba boy? Oh, c'est que tout là. Dono kuta na moi sokangate. Na saki na niveau el kolo. Au rabesenga. Nous on continue toujours kolandanga. Tu penses que nga darling na ko lingana zana yo? Ndina sana mbali nanga. Ah! Là c'est que ngana komi niama, no tika lo sangote. Même so yeko convaincre maman nanga. Yeba ke nga darling, no tika la ko bimana jamais. Même si on tient ba million na yo en jeu pour que yo swanga. Ah, messieurs. On verra. Maman, même si on n'a pas tanda pour nous babu ina buvera. Obenda ngo kumuna na vera wanelo koni. Maman, si yebango que moi darling, j'aime mon mari. Oui. Patron, au moins des années, quand tu as fait ça, tu as fait un coup. Pas tout comprendre. Quand tu as fait quelque chose, au moins, il y a comme évangile selon Guy. Tu es capable de chapitre Guy. Papa, ngai mpona ngai na moni bo. Omoni mukuru yo butuni kusamba wana. Mpo mwasi na Yesu alinga yo ndima. Dia mutu wana zuzu wana beta yeli siso senka. Senka wana sara kenza tangu taninga koyoka buyi. Soki na lubina ya kuntima yo. Noko mona ye wana ari no kute. Noko mona ye wana bera mbabi wana ya buri wana ni papa wana ya rose wana. Bateka biloko nyoso. C'est un donc mon angi wana soki auti musara era ko ba sana vina ba apa bilo ba kana ba kana ba kulija mwana mubai wana ria rocho kolia kombate bunde biti le bisho bangui kan kumoko ta akota za shamba yuta za maka kombum nano na mona nini mo et puis nda biti ya minebu yeba abita ba ya bikolo nyonso aza sperme akopita pele ba Congo penza umana mambwe dai wacho mambweni sio kwa mambwe
Moi, Betty, moi, Betty, ma petite dana ombe sangani ne bijuta papa toujours mon handicap toujours mon handicap mais non comme ya sauti nyoso ya pela kwa abetonti ya ba Brazzaville on me comme kinji antu do ejeja kinji antu de pela on m'a toi à tomber vraiment bin et bata avec le service et bata donc là il na prison wana c'est que ba prisonnier ba ko ba ku fa ya jamu bati esika yim bati ya yeko tena yimo azende aza petit sana ngai aza kunjeni te aza kunjina ta ba mebe pe na tikeli ne be ya moste aza moste ah wana ali privé na yo tamba na egi bu fa jona ada azuna kaja kwa nda sana egi ya yeto teka sima danga zo kufa egi ngazo mwa bonde ya solo tata mo tata bitu mesona bitu ante no ya mnyamboka Ça va? Oui, ça va, papa. Nalinga kana mona ye papa. Parce que namoni ete mwa mikolo. Salaki awa. Nayebi te po alaki nga mpe elongo te. Alobi kaka papa ke kotia crédit oyo alobaki na ngai tia inite na telefone. Yo ozali nani papa? Oyo ozali wana ministre moko boyi miri euti foto. Yembe te. Okumisaka masembe? Non, papa, naza juste ami à... Ozali camarade ya nini? Non, papa, naza juste ami na ye kaka. Ça fait un bon bout de temps, na ye, kotala ye, parce que nazo mona ete, mwana na leki na mona ye. Yango leki mona ye? Oui, papa, yango na leki ka na mona ye. Yo bala te? Non, papa, nanu nazwi... Est-ce que... Olingi yango luka ye boyi pe, faut yeba te, nga papa na ye te. Faut moi suivi ezala. Quelle identité? Non, c'est rien. Pour convoquer un fils de l'homme. Non, c'est rien, papa. C'est juste ami. Et il y a mon leki kaka. Juste na mon aye. Donc, c'est que au monde, alors bah na ngaya qui nous côté parce que fala sur la lande qu'on aye la char kilombo boss teler boss na ni chicken combo. On va en France hein. Il fallait pas sur le pour bonne année en gros, tu vas tenir la épée moi parce que pour n'angana tango na moni ko na bangi parce que chercher un fils de l'homme dans sa parcelle c'est une amélioration. Non papa, il y a rien parce que nazo benga pe téléphone na ye ezo lekate si seulement si il lekaki l'aime so na boye ko ya boye téléphone qui na ye c'est parce que na benga téléphone na ye ezo lekate. Non, ça me dérange pas papa. Non, ça dérange. Ça dérange parce que ça dérange. Pour yo pe bana yo te ko kamata pe mwana pe ko na bilo kutabu na bilo mibale. Ça dérange. Pe yo ko moto moni ete ça dérange. OK papa. Soka ye nazala ki. Alors je vais essayer ya obenga ye ko sombata bien ko. Bon papa, merci. Papa yo comment on est comment on a Serge. Serge. Merci papa. Pour un gars, il pas de mieux sur yé aller dans la zone où tu es eh papa. Donc ça là yo il a présence le gars qui vont pas les là il ngambe na yo avec une confession faciale artificielle comme ça. Merci papa na compliment. Merci beaucoup. Allez beaucoup malam papa. Merci papa. À la prochaine occasion. Merci. Téléphone en soya mbanga te la dona. Le belo pété. C'est mon lelo la mu qui ezokoma ezokola. Ezonga pe simate. Sikoyo olandaka ya ta sima to mona place avanda. Et bongo ta na yebi ndaku na ye na ndaki sima. Nde non sali. Donc el ndaku na ye. Mos na zala te la dona. En les cas de plébiscite que non, Allah est dans une période d'anxiété. Alors, ça va, c'est un petit problème. Moi, je pensais que demain ou après-demain, il y a toute la solution. Elle est portée disparue. Ou bien ça peut se bota. Ça a besoin de bota. Bon, il y a beaucoup de vacations.
ngapi ko longola zemi za suye na ngati kona obota na nga mais il faut te amona na kana ba keno mobali na nga ye wana ba miki ko pe na vanda pe souté na mona ndako ko ya pe souté responsable non ça mon roman ala na bongo ebele ale simple non asa PDG entreprise ADG tata PDG ADGT compagnie ya ye moko ce que tu comprendre te ale qui m'a pona nini atanga lobby ya rolala na butu na insister ko benga ce que tu sens desini posé mekendaka liboso et bon ata ovizemi baby qui est mobile ye yaka ata na deuxième femme ça c'est normal ezalaka na mais azala te na kilelo na âge na zuizemi mobala monani yebisanga na koleka wapi la dona na nga ba homme marié ba bonde to beta lisolo ke ba senti mais ba homme marié mais allez non vendre na réfléchir na ko sala loko moko na ko lapisa alenta ko linga basi libanda pola o sakana ngate na ko sala loko moko la dona alors comprendre te hein ponga li potela le la ngate et taba Alain kuno bwana kolinga Alain na biti na obanga ba o mari na biti na bon a mobali atingami nga trop na ndimi na mbanga ba mbongo na ya mobali siko ça na problème ten comportement ya mutu des na problème à cause d'un homme marié mayebi ko kabola ayebi ko zana mwasi ne ko zala pena moi déjà 2 mois déjà ce qu'on a déjà tout ça n'est délicat si t'es na olongo na ngande zemité zemi na olongo ti na bota na mwana ngai parce que on ne sait jamais dans la vie kolongo la ti wapi na na pe mwasi mwana ngo pe na boss na olemba na mwana ngo te na yo yebi mais fondé papa zala na yeba ke no mwana nga na papa na yeyo mais alors la solution hein alors Lucas solution des gré ou des forces aozoso ya makila na ye nde na boyima ye na esukanga na oyeba te merdi omosaneli mpo na mona yo ozo apuye likambo obota mingi nalingi nabota osandeni obota osani nobosani ozalaki chaque temps ozoya kuta na ngaliema obosani nga nakufa kasi koto nasoyi nanga normal ale image wana filme wana bapasi nanga na nyonso yo disparaître nobota na dona nobota siko comme essayer déjà ce que l'on sent ndeni ce que yeye rapide ce que l'on sent ndeni ce que yebi à l'intérieur alinga msuto makasi alangi otikanga kimia te atikelanga tatante nayeba te era nini mpe azalaka na mwasi nde na ndako kuna nayeba te esiko onoze mekoti asanga baaventure na olakiselaki ngani aza boyekola nde mokolo aventure yozela oyokasanga ngabi ta bale nzambe na ngai joka na bengi abi nanga merde nazoya dans 1 heure du temps kasi so atengami na ozota wana kuna wado ya nani asala na ville wana bamba yango nani bamba yango yesa tengami amonanga déjà pena Alain esa nini okoloba peke na kende na zemi na otyango ka bamwanya stokocha boyoki explique kaka eza 2 mois ebela mbongo alala nango ebela ala na entreprise tosala ndeni kasi te merde eya makila ya PDG donc okaba bango na divagation te donc Alain doit assumer ses responsabilités de gré ou de force hormona nalingi nayiba vérité bien que la vérité pour wana nafandi namoni garçon moko aye ayati kitoko boye natuni papa uzuluka ndani alobi ndenge nasaboyi papa nazuluka aleni yo zuluka aleni tina ndoka tata na ye alobi na ngai te papa ezali kaka relation oyo ibusa nango alobi no papa ezali kaka relation oyo ibusa nango ngai nabangi yebisaka vérité relation kozala nango eza relation sexuelle to relation ya ndenge nini kozala nango po ngana na buti yo france efaka mpe makambo na yo parce que aza mobali kitoko alati kitoko mobali moko propre tali mpe mobali yango aza mobali kitoko nalobi bon lokola mpe yo ozalaki na yo déjà libala se ekufi nango lokamwa ye osolola mwana mobali wana bakabelaki ngai $50 oyo omoni mikolo nyonso toza kolia nango awa mwana mobali wana moto apesi ngango natali mobali boye alobi vraiment mobali ya solo nani aza ingambi azali mpenza mobali
par rapport à oyo zaki na ye wana ozala ye wana nazaki na ete nazalaka na ye papa j'aime mon mari nalinga mobali nanga kala ndenge aza nalinga mobali nanga tu sais que nalinga ye eloko eleke na valeur na vie nanga eza te kasi wana lobi koma na ye Serge ntango natali Serge nalobi ok ambinga boye papa asali mbinga boye nalobi mobali arline ye yoyo mobali na ngai te balakisi ngai professeur ebete nalobi mobali ya mwana azaka relation mona monaki nayebaki kala nzela mobali nanga te papa mobali nanga te aka relation mobali nanga mobali kitoko nde mwana eza kolata kitoko mobali kitoko nakende wana nzambe na ngai arline oyo eza koluka te mama vraiment kinkufili wana kinkufili ozolanda wana akupesa nini c'est lui mon mari. Et j'aime mon mari, tu le sais très bien. Pourtant, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit et il me tapait ça à vous avez dit que vous avez donc vous avez dit que vous avez dit donc il n'y a pas de qualité même pas de idée dans ma zanaïti. Ah bon? Oui. Donc il y a des notices à la holding pété. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit mukolo ozwaka mbongo na ozongisele 50 na ye kasi oyo liaki nabi mpona oyebi place na uti papa oyebi modele nazalaki na libala na nga nga tozokalkule Serge wana soki ayeboye nabana kotambusela na veni awa nabana kopresente pa bato na balabala ke mobali alini ye oyo azwi sika oyo wana bomonaki wana moto pamba nabana kolakisa ye po ayeba bato bayeba ye bato bayebe na nini papa na bala na veni mobali na veni wabi libala malunga na fete yango na mariage omonaka ndenge bobibaka te na couple est-ce que bafoto soki azali mobali ya tembe ye oncle pe wana soki aza mobali ya tembe fala kamata bafoto na bino mibali atia na ndako te atia yango te mpona nini atia yango te mpona nini akimi couple couple psychologique mpona nalinga mobali na nga j'aime mon mari na orépété la combien de fois maka mobali na nga sala nga mobali sorti kosala nga kozala te mais akosaka baluke tosalaka te okazwi problème abeli yo ebibe eta olekisa tozwa nzambe opesa biso akoma bien je la foi ke pekoso akoma bien tobota nde mobali ye wana okama te na mobali na nga oyala ndako apekipeka mpe kozolia ozomema baprovision ozomema biloko lelo mpo abeli bongo azwi problème ateki nakende abetela masoaango obeta mobali ngambe ya mobali mpe azobimisa bamo ya français na monoko iprepesa bimisa mo ya français na monoko yebi mibali yo biso mona mibali ya vie ya bato tiki prepare ata français apart kintando alobaka ju wana monongeri ozaka nde montando obenge moto apasi papa oza engra ya français heureusement nga asukaki mpa na nga mpe abeti français akamkonsal lokola compliqué ngai ye Serge nakena ye na assemblée nationale nakena ye na sénat nakende badepute nakende baministre fai nakaki na ye français yango okende mosika te gouvernement ministre député tala vie ya moto nazoyeba te osalanga boye pourkui nasali bino nini lobi bolambi biloko boboyi otikelanga bokomi osalanga presque chaque jour bolamba biloko bajour mosuku tu bolamba boweli bolie bosukoli basani bokombi bien sans trace o mwana o te mama ka ngai o darling olobanga darling yo botama photocopie na ngai opesa kombo mama abino nga na ndo ya mama na yo mama mamo na ngai akipolo kwa yo ali poli dae kombo wana epo bubu ali kichini so bubu aki mama me alongori kombo wana epai na yo na pisi epai ya bubu me bubu yo kwali mwa moto ekopeta ka ye tina moko te wiki daringi moto oyo ali moto ya malonga vedi oyo metango kotala mobali
okomona komisi nchakomba akulinga yo kanisi yo ali nani yo ali Maria mama ya potaka Yesu Masia boni ko basho bari na kisasi otari mwasi orbite ngai penza namona kana ai neti mena yani ngai tepo we ali kingai batiki bango badio moto ako yawa papisa yo vae liboso atiki moi bamese vandubaki na ye wana mibali wana te badura mokolo wana atiki dura wana te $300 bavandubaki yolobi te ngai nali fidele ngai manganga siko ngai nde nali bwe mama mobima makala kosala kindumba te tonalinga tatwa ali ya célibataire ali na kwa watata wana tiaka ngai miso melaningaka ye te nalinga ye mpo na yo boni bosoba boye onyokola nga nde mpo na ale sede kitoko na yo te donc soki bozo maltraite nga na ndako oyo papa tika eza mpo na ale mama nga kolinga le te ata bosali nyonso mama ata bosimbeli nga likonga na kolinga le te naza fidèle na bravo oyo fidèle bravo ma fidèle bolingo na nga na gi te mama so basi nyonso moki bazala bainfidèle nga na olakisa bango ke il y a une femme oyo azalaka fidèle na sa moi oyo c'est moi Darline donc mpo na mbongo opréfère oteka mwana na yo na moto oyo oyebi te Darline na biagi yango abalaka yo nde mosika boni mpe boye ko lofundo yango boya fidélité ya abalaka yo na sasalaka na bogenèse nakosango lelo te mama alenga nakobima na ale te naoyoka naoyoka lekele yokale mposa osanza naokoka te mama ale telemi boye nga mpe na telemi boye mama naokoka osango te ata pesi yo bamilliard kokonte na nga te mais livre boyiboyi c'est mieux boyiboyi wana eloko kaka ko eloko kaka ekosala mabe mpo na kijengi wana soki ayaki te place ete bakenda kosimbisa kijengi basimbisa kijengi ofuti mbongo na yo pena kijengi pena ya bubu elongwe boye onakokaba ye donc ngai ozonyokola ngai nakanisi otie na salo mabe moko boye oyo nga mona naomi retrouve yo nde lingo nyokola ngai yo nde lingo nyokola ngai ntango bandai kocoba bomengo na yo na mobali na yo bobandai mpe kosala bisengo na bino moko manaki to kotikela ngai bomengo ate mama kamata lia bonso bapasi na yo nyonso ya kopesa ngai mama mokolo boye boni boye kinduma nasalaka na ntango bakarapele babienfait onga nasala o te mais nakoki korapele yango mpe mama mpo eza droit na ngai na oyo tiko barégime ya makemba babituka donc bekala mbisi ozomona mpe ekala ya mbisi etoni oyo ngai nasalela yo dalingi osongisa ngai eloko na otangela ngai makembo ngai nalia na vi na ngai nalie nalia boye na mikanja ongai nalia yo okotangela ngai batuka mbila mama bukati mbila kati tuka mbila na nzete batuka mbila 10 awa ezokita mama batakartie bazokamwa yo namoni obosani origine na ngai ngai nauta ate mboka pena kuna pena na bakutu ngai biloko wana nde ya na mboka na biso naliali yango mpe nalemba oyoki okosalela ngai compresse na yango te tala nakani biso mama ya mama lobaka na mwono na ye omoni mwana mobali wana yo sokolingile te oyo ngai nakusala yo awa okoyekite yo etegala mwana mobali wana obi okamwisi ngai Darline ngai namonaka yo otimba ngai kutu mama naleki yo nakotimba naleka kutu timba nakomati na timbatimba yo mono na ngai jolo yango boye poni eloko wana kialesa yo nini ngai komo bota poso mpo na nzala na ndako ya baparent na ngai na ndako ya mama na nga wali na biloko misaka tika ngai nasala mpindumba kala esi eyekaka tika loteka ata binamba na nga moko te ya nzoto mama basikoyo ya ngai nini ngai nani mema mpasi na yo boni boye merci na ozosala